Vous écoutez la radio de la référence www.radio-télévision.com. Radio-Télévision Lisselot, la radio de la référence numéro 1 de la diaspora congolaise. Merci Mingi Nabandeko Ebo Mesana Kolanda Biso Bozalaka chaque fois branché sur la 3W Radio-Télévision Lisselot. Ils allaient toujours Yabino DSV Diana sous le foot de vous pertal. Naye Kakaobe na Mitunabe mi balé. Mituna mi balé oyo erenye na kati na communauté na biso congolaise. Mwasi oyabala to mobali oyabala alingite mwasi na ye atambola na mwasi oyo abala te. Mobali pe oyabala mwasi na ye alingi atambola na camarade oyo abala te. Cela veut dire ceux qui ont camarade obala okotambola na obala te okotambola na mobali na ye te. Mwasi pe oyo obala te ou bien oyo bomali bala okoki kotambola na mwasi na ye te. Alors ba couple marié nyonso tout ekomaki na makanisi eke mwasi na ngako kotambola na fille wana te po fille wana bomali bala na ye. Basi ebele babetaki tolo na bango babeti tolo. Alobi ke biso tosali ba femme mariée tokoki kotambola na basi oyo baboma mabala te. Lelo oyo mokili ndenge tolobaka kolala kolamuka ezali habitude te basi oyo babetaki tolo balobaki ke biso tosali ba femme mariée. Alors tokoki kotambola na basi oyo bazanga mibali. Lelo basi wana bakabwani na mibali, lelo pe mibali wana bakabwani na basi. Alors basi yo bazalaki ba marié, basekaki basi yo babala te. Sikoyo bango moko pe bakabwani na mibali. Bakozongela bandeko oyo bazalaki ba femme célibataire, oyo bazalaki na mibali te, ou bien ba homme. Bakozongela bandeko na bango ya mibali oyo bazalaki na basi te, ke babanda kotambola. Bandeko na ngai soki nanu okufi te nzambe asili kosala yo te. Lelo oyo basi yo babeta tolo nazalaka na libala nazala libala na ngai bozo kwa vie libala na ngai nazala libala lelo mabala nyonso ekufa. Basi oyo basekaki bango ke azala bana mibale misatu mine lelo base retrouva na kati na mabala. Basi wana pe bazongisa kaka même caractère même habitude oyo basi oyo bazalaki marié basalaki bango. Ndeko ozali kolanda émission oyo ya Radio Lisselot soki ozali na mobali na kati na ndako koseka oyo akabwena mobali te. Kotiola ye pete mobali oyo ozana mwasi na ndako koseka mobali oyo uti kokabwana mwasi te oyebi inconvénient nini est arrivé na kati na ndako na bango te. Mais yo seki muninga mais yo pe lelo o se retrouver que mwasi aboyi yo. Yo pe lelo o se retrouver que non bokabwani na mobali okomi lokola mwasi oyo azalaki ye moko mobali azalaki te. Soki babengi yo ndumba oboma libala est-ce que yo ko sepela oko sepela te oko koma ko se justifier ngala mobali na akuta zalaki boye ye mtazalaki mabe ya moni bato yo pe nyonso bakabona na mibali na bango bopesa bango faute te baza bandumba te baza basi mabe te mais ezalika ezalika coïncidence na kati na libala ndenge ezalaka. Alors yo pe siko kabona mobali beta kelelo kati na bandeko oya koyebisa bango ke non yo faute ezali ya yo te. Ndeko nano kutemna likambo wana te koseka muninga te. Moto na akufeli mama to tata te koseka mutu oyo aza kolela mama na tata ne te yo poza kolela boye mais mukolo oya yo nde bakotuna yo. Voilà mituna na ngai ona yaki nango ete ya basi oyo basekaka bandeko na bango basi bazali ba femme saine. Ete ya pe mibali oyo bacholaka bandeko na bango mibali bazali ba homme saine. Ezama be mais siko lelo ekweleli yo mwasi zwa solution ekweleli yo mobali zwa solution. Ezalaki toujours yabino DSV Diana sur le foot de vous pertal mutu toujours na kati ya bato wana ezali lokito nde oyo to paloli vraiment ke na ndenge ya kopalola ya solo na bandeko oyo basalaka yango bongo. Merci, bye bye.